Au nom de Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Prions. Dieu Tout-Puissant, merci. Si nous sommes en vie aujourd'hui, c'est parce que vous l'avez voulu. Certainement, à chaque occasion, à chaque moment, vous nous montrez que vous êtes au contrôle de tout. Est-ce que nous nous rendons compte de cela? Est-ce que arrive-t-il que nous puissions te dire intérieurement que Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit se sont manifestés dans la peau noire? Et c'est ce même Dieu-là qui est appelé Allah. C'est ce même Dieu-là qui est appelé Dieu d'Abraham, de Moïse, de Papa Simon Kimbangu. C'est ce même Dieu-là qui est appelé Jéhovah. C'est ce même Dieu de Bima. C'est ce même Dieu-là de l'église de Réveil. C'est le même Dieu-là de Pentecôtiste. C'est le même Dieu-là qui est appelé Fumuta Tanzambi. C'est le même Dieu-là qui est appelé Baba Mwenyezi. C'est le même Dieu-là qui est appelé aussi Tata Nzambe. C'est le même Dieu-là qui est appelé Othéos. Le même Dieu-là qui est appelé selon d'autres langues. Mais une chose qui me revient à l'idée. Faisons l'homme à notre image. C'est quoi nous devons nous rassembler à vous, l'Éternel Dieu. Rassembler, c'est-à-dire par le geste d'amour, par l'accomplissement des œuvres, ce que vous attendez de chacun de nous. Au nom de Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Amen. Mes chers frères et sœurs kimbanguistes, si je vous dis, je partage avec vous ces quelques mots, c'est pour vous dire en conséquence que c'est bien beau de dire que je suis kimbanguiste 100%. Vous pouvez l'être 100%, vous pouvez être 1000%. Mais montrez-le vis-à-vis de l'autre qui se dit aussi kimbanguiste. Que l'autre montre aussi en face de tous qu'il est aussi kimbanguiste 100% comme vous. Tala. Botika Bajewana. Ils en ont 3 égale 1, ils en ont 26 égale 1. Botika Bajewana. Ce n'est pas loin dans Zemboyo. Tika, tika. Tika Mangomba Yaka. Tika, tika. Ou bien encore une autre chanson qui nous rappelle ceci. Bolingi koto sate bandi mibeko miangai oyo nasila kopesa na bino pona bolanda yangu nde bobikisama bosili koko tisa boke mayele mabe okati ya misala tata tikaki omokili bomoninga jangenda pamba omokili bolingi koto sate bandi mibeko miangai oyo nasila kopesa na bino pona bolanda yango nde bobikisama bosili koko tisa boke mayele mabe okati ya misala tata tikaki omokili bomoninga jangenda pamba omokili bobungisi bilembo napesaki bobandi kolanda mayele masatana wapi bolingo
Oyo bozalaki na yango bana bolakisa yango mpo nasepela soki nasiliki nalia kopekisa okati na bino wapi bolingo oyo bozalaki na yango bana bolakisa yango mpo nasepela soki nasiliki nani akopekisa okati na bino wapi bolingo lelo oyo batata bamama bandeko, nous approchons du centenaire au total du trio. En plus de 30 ans, oyo papa Simon Kimbangu asalaki na Boroko. Kasi, tozoye bango. Mbongo, position. Et comme Mika Kawana Monoko. Oh, il est là, il occupe déjà cette position-là. Mais qui voudra vraiment qu'il y ait une réunification au sein de l'église Kimbangis? Vous ne voulez pas, mais vous marchez à l'encontre de ce que Dieu attend de vous. Vous le savez très bien. Quand on dit Bolingo Mibe comme ça là, et vous me dites que 3 égale 1, c'est là où on respecte Bolingo Mibe comme ça là, 26 égale 1, c'est là où on respecte Bolingo Mibe comme ça. Alors pourquoi ne pas mettre ensemble? Botika bajiona, naza kolobela bino, eza lokola jeu. Botika bajiona, naza kolobela, bosaka na papa te. Vous voyez, tant on a comme na komaka, na lobaka makambe ba papa au présent. Nkomoko na komi pour na papa Fumalongo na lobi, je dis au présent et je le répète. Mais omoni biso bato mukirito lingaka ete soki balobi na yo malamu osepeli okumisi mais soki banyatika esiko oyo yo ozomona ozoliaka na yo mwa ndunda wana esiko olelaka wana oleki passage wana noki mokolo moko oh papa Fumalongo, papa Fuma Banza, papa sa grandeur, papa Kisorokeri. Oh bato bazo sana mokili lelo oyo. Bazo sana na nko ezali te moto ayebi te papa. Yango nga lobi emuke vwanaka na ngolo ve. Beno bafumu. Beno mosi ba voilà papa. Beno mosi ke pesaka munu ngolo ya kutubila bao na munu. Parce que bakimangise bake vwandaka mosi. Zakolinga ko esquiver. Tozali mosika te. Na moto ya zolo na soso. Ba pasteur 3 égale 1, 26 égale 1, Bolande. Bozali mosika te na bayo bazolo na soso. Kolona, donc bazana ba fermier, tout ça bazana ba soso. Omoni, tango tozaki kokola, tozalaki na koko na biso moko. Bisuja. Azaki na basoso na ye. Alors, tozako mona ke tate banji ke azalaki kobenga basoso na ye na sifflet. Basoso baye biso pe to banako meka. Basoso baye balei. Eza ndenge moko na bino boza koteya. Tolandi maloba malamu. Bozui sikoyo mabanga tango toye pembeni. Banani babengaki bino mabanga pa basoso bakimi. Donc biso tokimi. Ezali lisese. Tokimi tango tokimi abengi lisusu toye tokimi. Baramisa tokimi ya libela.
Pambate bino ba pasteur qui mangis 3 égale 1 verset 51. Boza koloba bozo te. Neti na film. Eza mawa. Nazo loba dans la généralité. Parce que moto mon côté aza kozwa courage pona kosola soki na papa soko sola côté ba leurs éminences ba chef spirituel adjoint. Moto tu azo bang kasi tata nzambe utiliser ma moyen na ngai pe ki mangisi. Siko komi bato balandi malobo boza koloba na attitude na bino ezali ko s'encadrer te. Musika te na ba fermier baza en soso. Soso azolanda aya zui sumbata oli soso ali aloso. To ba loso na to ba résidu aloso nini di bange rateye soso akim agwe soso suka ya kuzela musika bino na 3 égale 1 na 26 égale 1. Nous prions bolingo mibe komisala bino boti makambe tata nzambe lokola slogan bolingo mibe komisala na ba position boza nango wana bozo vana nango bozo mona neti liseki kasi bato mosusu papa za ko utiliser bango ba papa baza ko utiliser bango pour bebisa bino vérité. Soki ezali vérité te nga na kotelema liboso na bino te pamba te nga mpe na kozala na wonga moke bwananga na wonga bato wana baza pembeni ya son éminence chef spirituel de l'église kibangiste, son éminence représentant légal et chef de l'église kibangiste papa Simon Kimbangu Kiangani, ou bien encore bato wana bazali pembeni ya ba leurs éminences ba chef spirituel adjoint bakosambela mabe soki basambeli soki esimbi tata nzambe abengisi ngai ye moko ayebi me siko abengisi ngai nano te ayebi ntina nini aza koutilize ngai mpona bino. Mokolo moko ntango ya pillage ya 90 papa asili kaka mabe papa Fumalongo asili kaka mabe papa Fumalongo nazo koloba mabe pona groupe mosusu bakimbangiste bakendeki kosala nini bazalaki na groupe ya bato oyo bazalaki bazwaki babiloko ya commerçant kobuka biloko ya bato na magasin tout ça. Papa sili kaka mabe kasi na koloba te eloko elingaka kokomela bakimbangisi wana me lobiko na baoyo basalaki wena babukaki na uki koloba mibeko ya kokende ozwa biloko ya bato na kati ya groupe ya bato wana balingaki bazwa etumbu moko makasi nalingaka kutu kuimagine yango te me ntango baleli wana bato nyonso baleli bafukami mama bibi afukami mama bibi azalaka kuna te atindaka bato kuna te ntango afukami papa atali mama bibi ayokeli bana na ye mawa mpo amoni mama ya bolamo afukami batata ba mama bandeko. Il y a des choses qui se passent qu'on fait semblant ou bien qu'on dit que c'est incognito kasi pona nini tata nzambe alakisi nga bon soki ezalaki incognito siko boyebi yango dans l'unité kimbangiste tout fonctionne mais aujourd'hui ce n'est plus le cas. Nakopesa bino ba exemple mêlé na ba anecdote mokolo moko moto moko nayebi très bien papa Fuma alali papa Fuma banza bimeli
alakisi ye bambongo ya mokili mobimba alobi oyo nyonso eza matiti alobi oyo nyonso matiti mbongo ya mokili mobimba mpona nini alakisaki moto wana moko mosusu na kososola yango mokolo mosusu papa Tisolokeli sa grandeur abimelaki mama moko abina mama nayebisa tata kombakisaka soki asali eloko oyo biso tozozila te tokobenga awa nakozongisa ya wapi pesanga réponse ko de ce qui est l'unité Kimbangis reflète l'image même de ce grand amour de papa Simon Kimbangu. Je vous l'ai dit, c'est la vérité. Pas l'unité dans l'unité diversifiée, l'unité tout court. Kolomoko ndengomoko Kimbangis atiki papa na Gombe, papa Kulutu atiki papa mwalongo na Mokoto ake kofudra ndengo mosusu na Nkamba, parce que Kamba c'est loin comme si c'était la fin du monde. Arrivé là-bas, papa Fumambanza ayambiye. Tant papa Fumambanza ayambiye basololi alobi matondo ko na yoke. Bon, est-ce que oyebisaki papa kuna na Gombe o te na yebisaki ete? Oyebisaki papa kuna na Mokoto o na yebisaki ete? Zunga kaka okendo yebisa bango kuna po yoza kuna. Tata wana mayele kilia Nogro ya mona revime. J'ai perdu mon carburant pour rien là. Pour venir ici me faire déplacer. Est-ce que papa Fumambanza Montoloba qui s'est déplacé? Yalinga qui a kendo funda kuna po ete azwa raison kuna. Mais simbite Yangwana batata ba maman bandeko. Tosengeli toyeba. On ne corrompt pas celui qui marche sur le droit chemin. Moto mosusu akendaka pa papa Fumalongo. Alobi na papa, oh papa, vous venez chez lui. Vous avez vos idées déjà préconçues. Vous avez votre plan en tête. Vous voulez passer député. Oh papa nayo sambelanga na le cas député. Mais il n'a le cas député. Tata Fumalongo, tata Malam, yako boya, yo ye na ikuno lobi. Tant moko tata wana azaka kana makanisina. Je serai député. Mais cela ne veut pas dire que si tu veux être député, ou bien si tu reçois la bénédiction, et que tu dois passer, tu dois continuer un peu à souffler, à souffler les chaud et les froids. Donc, aux aliwana na kozala député, moto aleki kuno fingi mama nae. Moto aleki ko sakananga dans 2 mois comme on ngai. Moto mosusu aleki kuna bien, mais oebite, tu ne sais pas qui tu as affaire. Au salika campagne likolo na bonzoto au échoué. Mais sans savoir que Dieu a un plan pour chacun de nous. L'homme propose, Dieu dispose. Au Bosaniango. Oui, mais je ne comprends pas. Papa m'a dit que je serais élu. Mais yo oye pas monter ensemble. Au communal on a soukate. Makambo masili na note. L'homme propose et Dieu dispose.
chance mususu et pas mususu, non. Je préfère traiter avec le diable que Diangenda. Oh mon gars. Tangwana ekomi Diangenda kobi diable. Non, diable alekin Diangenda tangwana. Batata ba mama bandeko. Toki ni musika te. Kokutana na ngai na papa Fumwalungu ya liboso ezalaki. Soko tikalaka na mboko ninga okufa ozako tambula deja na liwa. Nayebaki ndenge na ngai na kokufa. Kokamwa ndenge balobaka. Nazoya salinga oyo alingaki asala. Balingaki nazwa titre moko munene na poto. O balobaka titre wana ekomisi ya dondi. Mais papa alobi na ngai soko zwi titre wana mama akokufa. Naikoyeba ndenge ni mama akokufa. Nalobi te. Titre etikala. Titre etikala. Napa na mama na ngai. Boy. Nikolo eleki nayebisaki ndeko moko mibale. Obi mais lokola yebisaka yo boy. Olinga kozwa précaution. Donc likama linga kokoba sur na famille note na seki. Il faut que miyeba. Batata, ba mama, bandeko. Motoyo papa Fumwalungu atindaki ye panangai na lubaka ndenge wana ntango nyonso. Papa Mboya Asuma Albert Bosongo paix à son âme. Alobi na ngai tata kumbakisaka. Tata Simon Kimbangu azalaki kovanda na ye. Yo olingi kaka kolanda ye. Awa osokoti na moleke ezali en quelque sorte piège, mais piège ya mabete, c'est-à-dire eloko yo poni kobando salaka tango mosa. Ngai wana nazimaki nano te ke kozala ndenge wana. Kuma kitango moko batata ba mama bandeko. Na bandi. Papa Fumwalungu alobi na ngai boy. Ye moko. Landa Mboyo. Azoba na ngai Landa Mboyo. Soko landi Mboyo okozala un grand pasteur. Natali pe papa Mboyo, mais yazali grand pasteur na ndenge ni. Akotaki na lutendele ou bien akotaki na ba étude pastorale. Je n'ai pas cherché à défier la parole qui sort de l'homme de Dieu, Papa Fumwalungu. Commencez à suivre Papa Mboyo, ça n'a pas été facile. La tentation est belée. Nakokendo kutana ba ministre, ba président na lati costume, veste, cravate tous les jours. Maintenant nakeko sambela na lati training Adidas. Komi kuna ngai pe nazalaki doyen kibangiste na Roumanie. Mokolo moko Papa Mboyo atuninga albi tata kumbakisaka. Esika yo kende kuta ba ministre affaires étrangères, ba président bayaka wa tout ça na poto. Yo la takabo. Pambate ezali kaka Kimbangu boye tout ça ndio la tiboy. Soko lingite longwa papa. Ngatango wana mwa musuni ezalaki na nzoto. Na ekoloba mais comment il me ridiculise comme ça, moi je suis le doyen tout Nalobi ya Nzambe zali ya Nzambe ya mokili zali ya mokili. Nakei na changer bilamba. Na ekozonga na bandi kolata mikolo nyonso kaka costume. Ah oui, mais en fait c'est quelque chose de normal. Tovandi na Roumanie mikolo mileki mama moko
azolo na bilanga kuna na ngambe ya kamba kuna papa Fumolongo abimelie alobi na mama wana mikoleko ya na kolakisa bokonzi langa a partir ya Rumani mama wana okende oyeba Rumani ndenge nini bandeko bayebi mikoleko ya na kolakisa bolingo na ngai bokasi bwa a partir ya Rumani eye eleki kaka wana ntango baye message ekombeli biso navandaki na ngai nye sans commentaire mokolo mosusu tovandi papa akendeki na Bruxelles po ye azalaki diplomate oyebi soki oza na poto bon ça arrive hein? Mais papa Mboyo est allé à un poste d'attache 2 fois au même endroit donc cela n'arrive presque jamais à moins des remplacements temporaires à ce que je sache papa Mboyo accueilli ntango wana sa grandeur papa Kisolokele azalaki na Vilvoorde kuna na Belgique komi kuna eloko nini eleki aikolaka papa Kisolokele sa grandeur alobi Mboyo tata Albert avant kokende zwa mukanda moko na komi wana eza likolo ya mesa opesa tata kumbakisaka totali na musuni nga nazali mwana nkasi ya papa te nazali mukongo te nazali mungala nabotami na Kisangani nazali par ma mère nazali Mulengola une partie Mukumu partie mosusu ya mon père nazali Musonge na partie mosusu Menyemamba donc originaire à Kasai ya chofa batata ba mama bandiko papa Mboyo akei mukanda eza te papa sa grandeur alobina papa Mboyo tata Albert okokende te soki mukanda oyo emonani te mukanda ezwi makolo papa Mboyo pe ipo akende ti kuna na Bruxelles ipo akende na Zaventem mpona kozwa avion po aezonga na Bucarest alobi okokende te soki mukanda emonani te donc mukanda ezwi makolo papa alobi okokende te avandi papa pe kulutu papa Kisolokele kimia alobi na eloko te avandi mukanda ezalaki na mesa ati wana asigné ye moko hein? Te moto moko aleki kuna nsima soki asalaki ni o yango oyo ezalaki ya or esika batalaki wana ezalaki te batata bamama bandeko pesi papa mukanda abi mukanda oyo ezali ya tata kumbakisaka ntango apesi mukanda wana papa Mboyo azwi akie kaka na aéroport papa alaki ye akie kaka na aéroport abi kaka nakomeka peut-être il y a un vol là oyo ekoleka bakote mosusu tout ça kotransite soki na pays mosusu avant ekoma na Bucarest non papa hésité te papa Mboyo hésité te ntango akeka na aéroport on dirait avion eza kozela nde ye oyo avion ifalaki ekende kala batata bamama bande nazokosa ntango nakomi ntango papa mati kaka na avion ekei papa alobi na ngai papa Mboyo likambo ya liboso alobi na ngai alobi yo nani papa kulutu akomela yo mukanda yo za nani
okomi nani mwana il faut kokeba ngami na papa non oki kotanga papa bitete na kotanga te eza mokanda na yo batata bamama bandeko papa lobi na ngai nakolobela bino ka passage bon ye moto lokola ngai ko n'est-ce pas? Oh mais je connais, c'est le premier fils du prophète qui manque. Kasi akome linga lobi Tata Kumbakisaka. Chaque fois que vous priez, ne m'oubliez jamais. Et je ne manquerai de faire de même pour vous. Donc le Belabino, demandez et vous recevrez. Bandeko bamoni, Tata Kumbakisaka boye, Tata Kumbakisaka yen mama tete, Tata Kumbakisaka boti su mamu, Tata Kumbakisaka naba papa, bakomo opesa ngambote bazo pangsa ilungi. Je n'ai pas changé, j'étais toujours là-bas. Simple. Kuzulu zame kusenga makembwa baveleli bato kanga musiza wonsono mukembela. Kuzulu zame kusenga kembwa baveleli bato kanga musiza wonsono mukembela. Kumono kumonekene haha wisa ile mbanga kaindilende yanzako mukembela nzambieto kembo wela se waseka ya baveledi walongo wa izakala banja solo bazeyeyo watu kanga musiza wonsono mukembela walongo wa izakala ba solo bazeyeyo batu kanga musiza wonsono mukembela. Toza kopusana liboso avana koma kibangiste tango tozalaki na classe nazalaki mobulu moto mosu azoloba ye azoloba toyebi yango te kaka na lingomba wana botuna bino batata oyo bozali wana soki bolingi kosala Saint Thomas tata Biselenge George Derosi ayebi yango azali wana na Kisasa ntango tozokola azali obenganga Cassius Clay ngani nakende obeta baninga mabe te pas digne bamosusu kona botuna musika te botuna limba ya Maurice azali wana bien vivant ndenge baza koloba na classe oyo azalaka na kisi ya motu nyonso wana aza kosala famille na ngai baparent na ngai baza koyeba te et pourtant na école nazalaki na ngai na mwa moke ya mayele tata nzambe apesaki ngai nazalaki mpe lisusu kopesa mpe classe kotangisa mpe compreuve leki na ngai wana Xavier ntango azangi na première année ntango mosusu frère honoré aza te bayi kozwa moto moko ya 6e mpo akende koencadre bana ezali ngai na bamisusu bien entendu. Kimbangu njazali linda yangala yakomema biso olikolo. Kimbangu njazali linda yangala yakomema biso olikolo. Oye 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 oyaka obandeko totika kosakana na tata nzambe naza kolobela bino ya solo. Nani ayebaki ete bokoki kozwa kimia
Kombo babenga kingai eloko pamba omokili lelo mokili mo bimba mo kingai sepela pam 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 nani ayebaki yete bokoki kozwa kimia kombo babenga kingai eloko pamba omokili lelo mokili mo bimba mo kingai sepela pam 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 ho kimbangiste ya solo bolingi qu'on laissait passer occasion unique de rassemblement. Papa, son éminence, Papa Simon Kimbangu Kiangani, les chefs spirituels de l'église kimbanguiste, leurs éminences, les chefs spirituels adjoints, la descendance de Papa Simon Kimbangu. Ne laissez pas passer cette occasion unique en son genre. Ce n'est pas la publicité. On n'a pas besoin de la publicité. Boyokan. Makoki. Nyoso, 30 ans à papa en prison. Salaka 30 ans. Ba papa, ba komo na bango misato. Kisolokere 10 lettres, Dialungana 10 lettres, Diangenda 10 lettres, ça fait 30 lettres, qui montrent justement les années que Papa Simon Kimbangu a passé en prison. Et ensuite aussi, la célébration maintenant du trio de 30, de ces 30 lettres qui représentent 3 noms. Oh, boy, dans la division. Bon, si vous avez amusé en Kamba, ce que vous allez présenter là-bas, ce n'est pas tout. Il y a d'autres choses de Papa Simon Kimbangu, il y a d'autres choses de Papa Fuma Banza, il y a d'autres choses de Papa Kisolokele, il y a d'autres choses de Papa Fumalong qui sont en dehors des Kamba, qui sont du côté de 26 égale 1. Bango pe basani, ba créer pe musée kuna, ba mbeko, ba papa. Tango ba papa misato bazara ki na biso, naip sabiru ndenge bazaki o mbenga. Chef spirituel et représentant légal. Natango tosolola ki na papa Kulutu, il était à ce moment-là chef spirituel, premier suppléant. Mais les loyaux est commis résolution, est commis boye carte. Binoba, bateau et bino zokolo ba était. Vous travaillez avec Papa Son Éminence. Bateau Moussousou Kuna Bazo, on travaille avec le groupe, avec l'aile 26 égale 1. Vous passez pour des grands responsables, des grands connaisseurs. Mais nous avons des grands connaisseurs, grand connaisseur Azari Oyo Azako Tiama Kambatata Nanda Azako Lanandenge Asoro. Les loyaux boutique conflit mounen, mais je vous le répète en cette date d'aujourd'hui, le 7 août, jamais vous ne tiendrez son éminence Papa Simon Kimbangu, Kiangani, ni leurs éminences, les chefs spirituels, adjoints de l'église kimbanguiste, en otage spirituel. Boliana bino. Et au Komakaka, oyo boliaki ebikoki. Kasi toyebi na mokili motoki koleisa molimo na ndenge mibale.
na ndenge ya musuni na ndenge pe ya molimo kotambola na kati ya mibeko kasi lelo oyo bakimbangisa bakabwana mpona bino. Vous entretenez la division. Nalobelaki bino Psaume 119 verset 30 à 32 bokutana esika mo nabombaki te na répété yango na date ya lelo nabombaki yango te bokutana bosambela important référence na passage wana tata Simon Kimbangu akozala na bino bozobanga lisopana samna iki bweno bovanaka na wonga kana mbeni ke zolaka fumu tata Simon Kimbangu me poni bozobanga kosala kaka ndenge wana nga mpe nazali mokonzi te nazali pasteur te nazali même diacre te me nalobeli bino biso ko bosali boye papa Simon Kimbangu akobimela bino poni bozobanga osala bosala nano ata na konte ya bolingo me bozokoka yango te mpona nini? Di tata di tata mwela me tata echikwa muswa si di vuvu tata si wakwani na kwame upatwa kuisa dilanga kwange mpe itinina kina kiadi munitwa meko kansi kiadi mumwelame kadinzeye kyo kiatalu mumwelame kwani wenina zevoni tusiya ombela kwani tatado mwelame tata ifutuki nange tulao bakoko kwakakukaru bakala mwelame tata ifutuki nange tulao bakoko kwakakukaru bakala kina kiadi munitwa meko si kiadi mumwelame kadinzeye kyo kiatalu kwani wenina zevoni tusiya wombe kwani tatado mwelame tata ifutuki nange tulao bakoko kwakakukalu bakala mwelame tata ifutuki nange tulao bakoko kwakakukalu bakala. Batata bamama bandeko tata nzambe akosaka te na bandeko na biso bazali pembeni na biso baza kolanda biso totala nano bango sikoyo bazokokisa makambo nyonso na suka awa totala nano bango ndenge nini baza kokende po papa son éminence papa Simon Kimbangu Kiangani papa yo mokonzi ya lingomba te zala na bandeko na yo elongo papa benga papa Polo ma Marie ma Christine ma Solange ba mama nyonso ba papa Matore bapa Sami po papa kozala esika moko oyo naza kolobela bino ezali ngai moko te ezali batata na bino moto balingi nalobela bino papa momosi moke bwanaka na ngolo ve kana moke tubila beno ze bafumu tata batata na beno bakapesaka mono ngolo ya kuzabisa beno papa moto kolobela bino te to kolobela bakimangisi te azako bambuta wana nasina lobeli bango ebele
lokola basi bakabola bato bakoma na bango 3 égale 1 mamso 26 égale 1 tala sikoyo papa biloko mosusu lelo ezali kofrene ata na kozala na mwa projet moko moke boye natosi mpe bino nyonso banda yo papa son éminence banda ben façon natosi baleurs éminence et chefs spirituels adjoints ndenge moko papa taka mwa projet ningi osalama osama ndenge ne okabola nga nalingi bino kokabola bino te nalingi bino mingi nga na mama tete batata na bino balingaki ngai mingi mpe bazolinga ngai mingi papa moto mokili bakomona o depression ezalaka soki osali mingi tosa me nazoloba makambo ya tata nzambe nyonso wana kaka mpo nazotanga kombe ya papa Simon Kimbangu papa malamu bino na bamama bino nyonso bopesa exemple parce que batata na bino bakolinga soki moke te échec na centenaire ya papa Simon Kimbangu na centre d'accueil bato bayaka ebele wana tala badiscours etutani bapasteur bafe papa lotandi lao na komona mpe papa mosusu ayi kotelema alobi oyo tofetaka le 25 mpona nani mpona kobotama ya kolo yesu bongo soki tofete na biso ya ndenge mosusu mpona bapapa Simon Kimbangu eza mabe oyo te kasi eloko moko elekaki wana papa Fumalongo ntango azwi liloba aremercie bato ayi koloba mpo miso mabiso makufi nde tomoni banzelu ndenge baza kosepela luvunu na ndiko kasi papa Fumalongo ye wana abimela ngai quelquefois asala na ngai oyo alingaki asala papa Kulutu apesaki papa Mboye Biblia mokolo moko ntango akendeki na voyage mosusu abipesa bakimbangisi kuna batanga ntango ekomi mpo na ngai nafunguli page na ekomona nayi koyoka mongongo ya moto naza komona te azolobelanga omoni moto wana tala ndenge azali boye azali na groupe ya baarchange Gabriel basakanaka tata nzambe te batata bamama bandeko namona nasukisi nanu wana mpo naza kolela epai ya descendance ya papa Simon Kimbangu boyokana na bino tokozwa soni te na sukise bongo nakomba tata nzambe nakomba tata kole sungu tata mosantu wa bino papa docteur journaliste Kimbangise Léopold Jean-Paul Chopard bwana Yumbi Useni Kumba Kisaka batata bopesanga makasi mpo na récupérer na continue kosala mosala oyo bopesaki nga eza nango liseki te kasi bino moko bolingaki ete tata nakomisango ntina suka na bolingo bwa bino nakoki soki moke te kosalama oyo boza kosatande te kasi tata merci na ndenge oponelenga mama tete na ndenge tozali na bapasi na biso kasi tata ngai naza na eloko ya kopesa mama tete te bino nde bopesaka nango wana tata teke te bobakisela ye
compte à Libana biso na compte à manso maye na ceux qui c'est bon na commettre Tanzanie na commettre ta coulée sur un système innocent. Amen. Nous sommes là, papa.